Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote bande ko balandi na mikono ya biso ya Chico production ni biso na biso ya Sauve nos familles. Na Sauve nos familles ndenge te mesana otamu sa mikono na biso bino ba yobola na biso mo kilimo bimba. Ah to kota e pa ya mama ya biso. Mama mbote? Mbote mama na nga. Nga komo na mama jolie komo na ni? Mama Micheline Kapinga. Mama Micheline Kapinga na kucho awa a wapi? Awa e pa na nga. Awa na vanda ka awa na zo kengela ndako oyo pour bien dire. Na lupango yo na za veve na bana na ngai bakoko na ngai nde batu na vanda kana bango ao c'est pourquoi na zo lelele yo papa na biso otunga ka biso to sitolie to sepeli na yo to zo bonde le pona yo ke okan se biso to za moye ya koteke zate moye de vivre zate moye ya kolate zate moye kufutila bana minerva le zate. C'est pourquoi nazo lele pa na yo nazo luka lisungi papa na ngai sunganga ina luka ata iloko ya kotia na balabala na teka. Merci bayo bana na biso na mikono na biso Chico production oki mama na biso mama nani obi mama nani mama Micheline mama Micheline ya Lili mama papa kufa banda nini akufa depuis 1994 achiko na bana kombie atinga na bana 10 lupango ze nani. Nazo kengele za ya papa moko nde na vandi na lopango za ya ngaite. Wow. Bana 10. Bana ngbaza. Bakufi na tikadi na bana soki 5. Bana bakufi ngai. Mwana ya bin singai ya wa akufi. Mususu akubalanda ni kutu bakufi batikeli ngai kaka bana oya tikibana 6 oya tikibana 4 oya tikibana 2. Nyonsi na zana bango. Oh, maman Michelle na rubi, mon bain na koufati ke na bana 10. Bana 10 ana ba koufi 5. 5 batikal 5 ana ba koufa batiki tiki na bana na ba koko. Na batiki le sous charge ya ba koko. Maman osala on sala nini? Ngai na dala ikote kana kinkole. Masango na fufu. Leru balubi mwana na ngai akufi a veste na Saint Joseph. Nde na kei moibi atikali aibi biloko nyonso wana c'est pourquoi na vanda kakaboi. Na zodi ana pati. Kaka soki koko moko abimi baki komi debriye komi meme bakilo nde nazo mona ndenga ya ko vivre pamba te moye zate. Merci bande ko balani le mikono na msha Chico production uma ya mboka na biso ya na souffrance en tout cas e belé ba souffri na mboka na biso kongo ya osaka na te mimi mona ka mama biso mimi mona ka bloko ya lamba taka na bakoni mimi ka matembelo ya lamba donc mama na biso Micheline en tout cas azo souffre mama osala asko musani ba no 5 batikali ba kola be bazami ke bana na nga 5 wana ba kola me bazala ka wote bazamu sika bazana ba interieur baza kutuna ba charge po ba kumi na ba mikolo bazana ba charge na periode yo kosenga nani nani ako pesa hiyo na zana pasi makati. Merci non ki mama biso lobi tant na bana ki mama biso emission non ki mama bi papa sunga tolia sokozo luka mbongo na sunga o papa Chico ndiye muntu atsunga biso to sepela kina orfelina na ye tolia ka na mukodo muto ye Thompson bien na ba mafuta na los deuxième tour mve ya no wed to sepela ki makasi to moni mo soso mo tomate to sepela ki papa to zele leka ke pa na yo ko lemba tenza nzambe apambo leyo makasi apambo leyo pesi yo courage ya ko tsunga biso papa na ngai tsunga biso de na zo senga kaka disunge pa na yo papa Chico mama lobi basepela ki na ba chose la la bango bango ba mama vive donc pesa bango ya kolia o pesa bango pe ya komela ko lemba ka te continue ka ko sunga bango nzamba lola ko tika o te nzamba lola ko pambola yo mama siko ningi na tu non non bande kwa mobali no baza nyoso ba kufwa to fami mo bimbe mbana nga ba bota ki bango 9 mwati moko nyoso ba kufwa to bakufwa bande ko nombaza bande ko nomo ko mama po kuna ngai bazali me talaka kishasa na tare ko vande pande ko ngani alimete aboike na vande pana yete na tana charge
ndena yeko senga place oyo na vandi place ba futa ko mbon place oyo na vanda ka par mois na futa ka 8000 francs ndembon muke ba pestinga pour bien dire na zo vanda maman mi par mois futa ka 8000 francs na dollars za na 4 dollars il y a 4 dollars, 8000 francs. Donc, ce qu'on fout en d'accord, on est au cacao, ou bien au salakanini, pour bien au canaki collé, tant qu'on dit ça au moins, on a koufi, pas le baïba. Ce qu'on d'accord, au fout à cano, on est nini. Banda wanati lozo te kakate. Nazo te kate nazana moyen te soki monto ayeke na tokele ye mai na keiko toka mai. Ape singa yo ya kopesa ngande ko sunga ngai. Ah, donc ceux qui me tapent autour comme moi, ils battent pas avec autour, on abandonne avec autour. Ok, d'accord, c'est bon. On se lève autour comme moi, ils battent son bon, on se bombe. Se bombe, on est dans le monde, moi, il y a beaucoup d'endroits. C'est quoi, maman? Parce que ça n'a pas. Donc, on se met à vivre dans tous ces endroits. Pourquoi mon corps m'appelle à mon col? On se tape au limba. C'est quoi, yo? Ce qui est le yoza, c'est bah quoi qu'on nous bavanda, wapi, hein, bavanda wapi. Aussi, hein, bavanda wapi. Ngai na monike soki na kufi banko pe na komona ndenge oyo na kokodo baki azo banko en charge po awa na kishata muntu asepeda kaka na libota naye na yebi ndenge na kosada tenzambe ye moko nde na zo senga nzambe abatela ngai nano bakola po bazabana mike merci bayo bala na pshina mikone pshina shiko production mukili mobimba eh ne mi sema pshina sova non fami osengi ni swingi ni ti yanini basungona nini ngai nazo senga mwaye ya nateka na balabala nazo teka fufu na masangu ndebi doko natekaka na kingode sake ya masangu na ya fufu ndebi doko na ngai natekaka sake ya masangu zana kombie sake ya masangu zana 100,000 100,000 francs bande kubala na mikono msa shiko production 100,000 francs ezana fwa kongole na mboka na biso awa me na dollar 100,000 francs eza 50 dollars na 50 dollars sake masangu za 50 dollars bose kya fufu somba kombie chaka na fufu somba kana 60,000 na dollars za lokola na 25 35 dollars hein 60 30 dollars donc 60,000 francs na mbongo na biso awa mais na mbongo apoto ba ya dollars za lokola na 30 dollars hein za lokola na 30 dollars siko osengi swingi ya seke fufu na seke masango ya na seke fufu seke ya masango na seke ya fufu na kenda ki lisusu hopital po batala nga misu na dana problem na misu na telemi boy po na mbongo ya kokenda na nko hopital batenga kinga mbongo 20,000 francs po na kenda examen na tu yango te 20,000 francs na mbongo na biso awa eza na fambe na dollars eza na 10 dollars donc maman basenga ke 10 dollars pour ba ke sala e ba tala e sala examen misu azala ki na ngote maman pa za na problème a misu maman hein eh, lo banu eza nini ba o bala na so na mikwa siko production lo banu eza nini na poso lo ba ba moko ba yo ka yo papa na ngai na zoro kaka lisongi bosunga ngai botada position ngai na vandi botada bidoko na zolia na zolamba botada position na ngai makolo esi kufi miso ezo mona biente bosunga ngai papa na ngai bosunga ngai na vanda ta na balabala ndira na zaraki ko vanda uzana ba koko kombie azana ba koko nyonto total baza 56 bana o yo boti na libum na yo ba koko na yo moko propre ngai baza 56 me baza misika na zana banko pembeni te ba o yo bokola a baza combien oyo na zo bokola wa 6 personnes o zo bokola ba combien 6 personnes mama bango baza ba kufwa papa bango ba kufwa bango nyonso ba kufwa zana ba kaka na kaka ngai na bandi mususu oyo kutia una bana na banda kana banku kaka inani wi mwa des ans de ngaba no yunga na zo boko da bakoli baza deja na premier sewo na bunda kaka na toki mai na pesi ndambo ya minerva kaka mundenge wana na bango na nga to zo toka kaka mai de to mundenge ko futa class menno ka ki mama na ki obi bien bo kenda to ka mai ba to ba ya to banda ku mon koto pino bo ki komi mena ba mai ba futa bino mbo ngwana bi msusu futa ka ndaku na ki bi msusu bi ke o futa ka minya vine me no ka ki de kole fele za na mboka na biso kongo
président na biso atiki ekole yofele neni bana no bakoko nomba watanga ya mbongo lokola bano bazana humanité na zana mwana ni voya première te bano bazana humanité ba 535,000 35,000 francs na dollars quoi na $15 ba 535,000 par par an po bango bazali 4 bazo kenda classe nde ba 35,000 par enfant. Wow, bayo bala nasona mikwa shiko production. Bayo nzamba simba mitema ya kopambola. Bayo nzamba simba mitema ya kosunga. Bo continue kosunga. Nzamba lula kotika binote. Nzamba lula kopambola. Ba faire na bino. Nzamba lula kopambola. Ba bozwi na bino. Nzamba lula kopambola bino. Pe bana na bino. Pe bakoko na bino. Potala. Anuka mboka pina mboka na msa zana souffrance. Mboka na msa Congo. Ya na souffrance. Ta kumona mama ya biso Micheline. Mbali ya kufa. Atike na bana. Bana msa suba kufa. Batike na bakoko. Anuka mama zo souffrir. Mama zo mona pasi. Asengi ni sungi. Ya seki ya fufu. Asengi ni sungi. Ya seki ya masangu. Oh, nzamba ko simba motema naye akosunga mama ya sota na saki ya fuza ki ya masangu nzamba ola ko pambola ye nzamba ola ko sunga ye mama lo bana suki zani na mkwa lolonga na poto ka bwana bayo bana msami ko shiko produce ba yo ka yo lo bana suki zani ndio bana ngai ya suka na lo biki nzamba pambola bino apete bino courage makati ya ko sunga biso ndeli lo bana ngai ya suka ya lelo nzambe na ngai ya mona bino apete bino makati penza boka nsaka biso bole mbate bino nde boko mi ba papa biso kwa mi bana na bino bole mbabi sote papa na ngai bole mbabi sote merci beaucoup merci na tanti Suzanne mama loboko pete mama pesa talate mama soazo pesa penda donko mama soazo kaba anduka akanganga misu tanti Suzanne soazo kaba akanganga misu kala mi kute na uzo babodi na ngai zoya na agence tanti Suzanne atinde langa deja zoya deja kala mi te na zoya ngango na taka 38 37 na makolo eso bonse de ba ko na ngizo ya pone biyo kuna kota ko kaba jamais ko tia ko lobeleza te na bosa ni te papa Micho motema me pa Micho pa Bruno na bosa ni minote na bosa ni te pasteur Akilas toujours ma bondeli on sala chuko produce ki ne boso na bosa ni te mama Timba motema ya pa José na bosa nyote mama mami le bundes ya bosa ni binote ya binu ya mwana mami me Cardozo motema ya pa Micho motema ya papa Chico production na bosa ni te bebe na ngai MC Merci bebe na ngai Aimé bebe na ngai Chico na bosa ni binote petit c'est propre Pamela bilala kuna États-Unis na bosa ni te motema na ngai Guinea mukonji ya mama ye mukonja pema na bosa ni te journaliste Emso moko Gladys Chika na lelo tongo na lingo tongo na bosa ni te cameraman bo molonga lisanga bo ile pro cameraman monene ya fondation Chico production les pro soka simbi kamera soka bia bimiso batu boka mwa na bosa ni te na pesi ba mote na ngai pa ya président na ngai Chico production na continue ko loba oh alaksa ngande ba simba ya micro oh alaksa ngande ba sala ba bimiso oh alaksa ngande ba lobaka félicitations na président na ngai nous alaksa ngande musala merci nzamba lola continue ko pambola yo pe a continuer mailo o kabila ngai o continuer pe ko kabila ba msusu anuka nzamba wa cha loboko pona mkwa lelo to sikiana bye merci eloko ele kimotuyo kosunga baninga na mokili ezati o kosunga baninga izala ka eloko malamu lokola fondation ya papa Chico nzambe ya pambola bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mpasi yango nde motu yo ye soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico akokanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba eloko elaki motu yo kosunga bandeko na mokili eza te zala na mawa ya baninga ezali eloko malamu nzambe
ya ko kanisela bino Fondation Chico Oyo ko sala ye ozali ko sala ye ko mama na makomi Kotikate ata mabakuba ini bako ya ko bakaka Ko banzambe ya ko pambola bino Papa Chico Kolimbate kotikate Kolimbate kotikate Kobana kosala malamu Zambe ya kokanisela yo Ezana bato mususu lelo na sina moi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina moki Lakoma konyoko la batu bazanga Miobosa niete lobi okokufa Yangona loba katabana nyoso bazaka na balabala To bato nyoso bazanga Oyebi bafamio bautate Oyebi teloko nine komela bango Mingi bazala pena mbongo Me papa kufa bana lelo bakoma na balabala Mingi bazala kana bamwayen Lelo bamwayen sila Kebande konangai Tango mati Tala wape baubazana sila Zala na motema malamwe ya kosunga baninga Zala na motema malamu ya kosunga babola peba eba zanga Bana bitike kobosana kabango teo Ba eba kelela kobosana kabango teo Sala pelo kola papa shiko Zambe ya kopambolo yoi Fondation ya papa shiko Ekenda liboso zambe ya pambola bino Merci Zambé, Colonanga. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa. Maman Lobi, elle m'a envoyé à Matembele, et ça m'a foutu. Grâce à Papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Merci maman. Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia le 25 on bayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na lo so donc nzambe ya pambola o a pambola o penza amen la to yambaye Nous sommes à la salle à la Nous
Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui nous donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu as aidé Ndekoshiko pour l'initiative de Sali pour aider Bana Orphelin à Mboka, à Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont mambo. Ils ont ça, vraiment, ils ont une image. Ils ont aidé Bana Orphelin, en tout cas. Si tu as une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gewaze, Bele, tout ça. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de la vie.
y a un posa. Il y a soutien, il y a un héros, deux héros. Et le nom de Zanandako, et l'amba, en matériel, aux allons pousser pour couper ça pour un soutien à Chico Production là-bas. Parce que tout à l'heure, niveau Chico Salamoussala, niveau organisation de Salamoussala, niveau ONG de Tamboura, je sais vraiment soutien à eux. Il y a des gens qui ont pécité, il y a des gens qui ont poussé, il y a des gens qui ont soutenu, ils ont vraiment tant à soutenir. Initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise à mon bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Koulala. En tout cas, je suis Chico Production, pour pas Chico Production, à Zozo, à Pénama Cambo sérieux, à Bouni son Macam. Il y a un héros noté dans un bon de la Boulmanzam. Il y a un héros noté, il y a un avantage pour la banne de tout ce qui est en Afrique. Nous avons pas mon ami. C'est bien. Si nous avons voté dans le combo de Jésus Christ, nous avons quelqu'un. Puis, tout ça l'appelle, nous avons surtout dans la bonne foi, pour nous avoir apporté le beaucoup dans la canisson de Bazui, Chico Production, dans la fondation à Sali. Dans la fondation, nous avons eu un peu de temps pour faire la bonne foi. Abandonné dans la rue, mais dans la fondation, nous avons eu un peu de Alali ko kende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na deniyo alors ya nguzo ko singa vraiment na batu nyusu tu bana na bonne foi baya ou bazana mutima ya malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kokite ko sala musala wana biso moto mona rande tuzana ba famille tamu suna kuza na bana mibale misatu. Mais pour moi, je suis toujours insuffisant. Mais dans la Ndeko, il y a une bonne foi, malgré que il y a des gens qui ne sont même pas dans la famille, mais à penser à la Ndeko, à la Bana Oyo, à la Zangi Baboti, à la Bana Oyo, à la délaissé, lobby, à la Bala. Mais à trouver et si cas pour n'importe quel bango alors toujours qu'on s'enga que toujours ça l'appelle nous surtout quoi que comme on a un franc un dollar quoi que comme on a deux francs donc selon possibilité donc on s'en va pour toucher yo à côté on a monté ma donc toujours s'enga vraiment que bah être navino les alli les bienvenus donc na fondation à Chico Production na banzi que nous sommes belangai Zambe tuza kubondela a pambola bino a mona bino soki mwana oyoyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mayi donc li bondeli na ye toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu cela veut dire que ezali porte oyo biso tofongoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakopambola biso akopambola pe mabota na biso alors il est temps que yakoya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa un franc pour ba orphelin ba liata lipa.